Bonjour, peuple congolais. Toye lisusu parce que na masolo ya Congo tokokanga monoko te. Tokoloba tango nyonso parce que mboka na biso ezali na danger. Mboka na biso ezali occupé. Tozali na deuxième occupation ya ba Rwandais. Batu ba bloqué peuple congolais ezali ba Rwandais, ba Burundais, ba Zambien, ba Tanzaniens. Oh ba yeko manipuler ba Congolais non conscients. Oh nyonso baza na kati ya parlement wana. Baza na mandat ya PPT. PPT mta vota bango. Yango bazali ko torturer peuple congolais. Peuple congolais. Hippolyte Kanambe, depuis aya na tête sa pays na biso aboma musée. Avant le 16 janvier 2001, aza ko nager vers 19 ans. Abomi moral, abomi éducation peuple congolais. Peuple congolais aza ko vivre na moins de $1. Mboka o etona na kita. Peuple congolais baza ko respecter ba droit na été. Et lo konyo su peuple congolais a ponaka ba pesa kaya ngote. Peuple congolais basaleka pa bomaka été. Peuple congolais asalaka pa souffrir té. Oye komita mo peuple congolais a respirer bo somi na ye, ba droit na ye. Yango no moni biso ba combattant résistant. Tozali ba défenseur ya lopanga Congo, tozali ko bundela toujours peuple wana. Donc nazala bandeko bazana kanda peuple congolais sengelo obima ozonga te tikala libanda ti banguna na balongwa matamaske ayaki pona bisote akozala pe pona bisote. Merci. Bandeko mbote na biso Congo mobimba epai ya bana mboka epai bozali mbote mingi na mabuto na bino ya dimanche ya lelo biso tozali ba résistant ba patriote congolais na mboka Bruxelles na mboka Paris tozali place epai nini résistance efandi nde ezali Paris na Belgique. Tozali na tongo ya lelo le 15 décembre 2019 nango opa tokoti na kati na video na biso pona kuso na bino makambo ya Congo. Congo ezali occupé. Congo ezali occupé na 8 personnes. O bazeli lokola ba mindele ba tinda bango baya ko telemela biso na mboka na biso. Baya ko ibela bango ba matière première ya Congo. Baya ko piller mboka pe ko boma bato. Tala depuis bato bakoma okufa na Congo. Boyoka ba mindele balobela kango. Boka mutu moko alobi te bazo ba na Congo balobela kango te. Boka non procès moko fungwa mikuna na lae ou bien kuna na pa ba mindele ba accuser crime contre l'humanité na Congo, basali massacre na Congo, balobela kango te. C'est le moment biso ba peuple to mise en charge. To telemela ba oyo baza ko telemela biso to bouter bango dehors po to ko tika mboka wana kena bote attention to za lokola ba politicien ngo lelo to sala politique yango na mabele na biso soki mabele kei bino boko fanda wapi to sala politique yango ba sala ka politique nde na mabele na mboka epai ozali na mabele na yo nde yango to ko senga bo fungola miso président wana zo ya président Fayulu bozonga suna banda côté bokotela bozonga na banda côté soko kanga aéroport anji bokanga yango soki ko tambola na Congo mobimba na libanda na Kisasa mobimba bola na libanda bobelela bo sala nyoso poete pouvoir ya peuple ezonga na maboko ya peuple Chilombo ateki biso ateki mboka azali moyibi yango wana ngai naza koboka mbela wana botelema pona libération ya mboka na biso ngo ekoki ngai na suki wana nazali na mingi ya koloba te kaka résistance la résistance ko bouter tous les Rwandais dehors na suki wana peuple zaïroise ya bino mama la bino na telemi lisusu na mama oyo soki bomoni bandeko ya mibali pe ya basi bazali koloba toza pona kosala ba blague te toza pona kosala ba théâtre te toza pona kosala ba cinéma te donc si totelemi boye ezali pona pasi oyo ezoleka na bamboka oyo biso towutaki bandeko so bomoni ba diaspora batelemi pona kosakana te alors nazopesa na merci bandeko nyonso oyo badeplasaki pona marche oyo tozalaki nango ya journal lobi pona MONUSCO ingeta bamama na batata na babilenge parce que botela bandeko o bazana kati ya mikili ya poto bazoya ba marche wana ba miso bafuta ba hotel ko bima libanda po ya na mboka musu pona manifestation ezaka ba dépense
alors bazate ke yo bazaki place ko tia mbongo wana depuis basana bolinga mboka wana. Alors on a pesi vraiment merci bravo mingi na bandeko nyos oyo bazalaki na mobilisation wana. Peuple zaïrois bandeko bazotelema awa na mikili ya poto tozali soko tena na kati ba congélateur na bango congélateur eza plein frigo eza plein na biloko kolia. Donc bazotelema pona mabele na bango parce que oyo tozana mboka bapaya. Nyo totelisa nyonso butu moi bandeko ya diaspora bazolala te. Pona kotelisa bino wa peuple zaïrois. Peuple zaïrois tous les jours bata poto bakindeke toujours na wese nyo kotina ba bino mbongo. Hein? Bokoma loko batie bino na salaire ozozela ka code oyo kuta poto. Bongo siko bino moko vina bino sana maboka nani? Hein? Bofutila ka nani tike oyo yaki na mikili ya poto oyo. Tozo bunda na awa na bana na biso tozo privé bana na biso pona bino bato bosana mabele wana. Bino bozola la pongi. Hein? Biso za bilanga na bino te. Yesi ndeko azolongwa na ndako na kenga na wasenyo. Bandeka poto bazo souffrir ba diaspora bazo souffrir. Na ko sote soko na ndeko na zo ibisa OK. Oh na poto toza bien. Azo yola sabino kuna aza bien. Non, aza jalelo. Aza jalelo azo ko sabino. Mutu aza bien en la diaspora azate. Ndobo sala ka misala mabe. Mena mutu ni so bima na tongo azo sala. Mutu aza bien azate to souffrir. Bandeko nanga toza na besoin to so ka kodi uta Kinshasa e ya kabiso bezo so moko na wasenyo. Mutu ayaki na poto ko sala ka mutu wa azate. Nyondo osenga ke botelema poto récupérer pouvoir wana o bayini babotoli to récupérer pouvoir wana o tilo babotoli oyo Hitler pour nga la benga kanambe Hitler bande konanga botelema ko bundela mabele wana peuple zaïwa botelema ezaka ka président Martin Fayulu te bina moko boko décider lelo boki ko vanda bis quelque part pour na mabele wana. Bino tuboso nyokama lelo suki biso ba diaspora to vandi na biso bino boko kufa po muda tindaki biso na poto awa zate to yaki to sabilanga batu te to sala bino matembele to sala bino ndunda to sala bino soso alors bino moko fo mi luki la vie na bino un moment biso to lemba alors on a besoin que bino nyoso bo telema pona ko bundela mabele wana bande ko ngai ingeta bana zai bo telema po biso ni sozana bino ensemble po biso ni sozo nyokama po bana bazo kufa baza bana biso bazo violer baza bana biso alors bande ko ngai tout la ta souci mabele wana biso so travailler ensemble bo biso bande ko diaspora courage pour na mabele wana ingeta merci vraiment peuple zaïwa tozo compter na bino mbote bayi Congo na pesi bino mbote mingi nzambe ya likolo apamola bino bandeko na ngai oboza na kati ya mboka na Congo kuna tozoloba kaka po foto loba kaka po so totiki pe etikali ka bongo tomesani mais toboyi komesana po esalika mabele bino kanisi so penza na Congo kuna kimezaki nango do toyeka komisa bilongi na biso awa to tozangi makambo kosala toyeka po toloba tozoloba po na mboka tango bino bozala kimia so tozala kimia komona ba video mbule beti maye tondi bato so ola likolo ya banjete toso biliko banjete niko bakemuta alali na mbetu na likolo ya mai eza ngambo munene eza na bamboka mosusu esalama te mais tosamba na mboka na biso Congo pe tozondima na mboka na biso Congo pe tozomesana nango na mboka na biso Congo parce que Félix abaki bakomesana Félix na Kamere ba bien basi na bango bana bango baza bango bien parce que bango baki ke bango baza na bango bien baseka biso donc Félix na Kamere baseka kanga na yo na ye wana ozolandanga ba bia bango etal nango biso te biso tozi gâteau na biso to kaboli na biso maramba peuple tali biso te donc mona ka Félix mona peuple lo ba na été Félix mona peuple sa ne lo te ngako to message nza ata na bato ya IDPS wana bango bakotaka na to komesana na komesana bango mesana na balabala boganga na balabala ndenge pe bandeko mosusu wana pe bazo mesana mais biso tobi to mesana te parce que nzambe atindelaki biso président Eli Martin Fayulu Madidi wana yebani na se yebani na likolo elobama na se elobama na likolo ekangama na se ekangama na likolo Félix ayebi donc Félix alongolaka mote ya mabe mpo nanga naza mingi mpenza aloba te Félix alongola mote ya mabe azongisela pepe pouvoir na ye ayebi
ndenge akomani ekai na kotambolaka mbondo ya lobaki tomelani nzoka ye moko nde ekolo mbondo ekangama ye na mongongo asala motema malamu mpe asalela bolingo ya mboka mpe ya baninga mosusu azongisa pouvoir ape plaisir ya ye te ekangama ye ifo asanza abimisa yango matondo. Peuple congolais bolandi bamama mpe bapapa basili koloba mpo na mabele na bango parce que tozali badéfenseur ya lopango na biso ya Congo mingi mabele ya Congo mingi mabele ya Congo mingi mabele ya Congo soki totombokaka mpo na mabele ya Congo mama deboulonné bango donc nakoloba ete tozali wana mpo na président na biso Martin Fayulu Madidi yango toujours peuple aza na besoin récupérer pouvoir wana ingeta sino te tokotinda su mbongo te bokosambwa mbongo soko bozokosekuleve te mbongo ezalasi ya diaspora te soko bokufa bobima bokufa mbongo ezalasi te tosili wana ingeta merci.